Chères auditrices, bonjour. Je souhaite également la bienvenue à tous nos nouveaux auditeurs. Vous êtes à l'écoute de CCDP Radio-Télévision dans notre émission Le Glas de l'Occupation sonne, qui vous est présentée par votre journaliste Congo Lulendo. Congo Lulendo, bonjour. Bonjour Julia. Lelo toyambeli bino ndeko Bobo Congo oyo azali bongo moko ya ba résistant na kati ya CCDP. Ndeko Bobo Congo mbote. Ndeko Congo Lulendo. Ndeko Bobo Congo tobengi yo lelo po sala intervention na radio na biso po toyebi ke manifestation monene elekaki lobi bongo dimanche le 31 décembre 2017 na mboka ya République démocratique du Congo. Ndeko Bobo Congo toluki yo po bino na lingomba na bino ya CCDP bobetaki pembela bobengaki batu batelema ba participer na marche wana. Alors bomonaki déroulement nango nyonso tu ndenge leki na makambo o esalemi kuna na linguna ye ba lecture na yo na ba ekoni ni bozwi na makambo nyonso tu eleki kuna. Merci mingi papa. Yambo ya ko yanona na mituna na yo. Limbisa ete na meka kufukama na liboso ya ba bilimo ya bandeko baso bakoya kilobi na ba bindeko ya bandeko bazali lelo na pasi na hôpital. Et puis na bandeko baso tu bayoka ki pasi na moralement na bagage lacrymogène bandelaki en tout cas na fukami liboso milimo na bango na pesi bango makasi na pesi pe mbote luko ezali lelo mukolo ya liboso ya mbula na pesi mbote na ba congolais ne surtout moyena lubela bino bave ne surtout ya ebele ezali te po boka eza na pasi misunu na biso mitema na biso ezali kotangisa makila na olobana bino kaka ba congolais ne surtout sika bozali bonne santé tozala kaka na bonne santé parce que toza na besoin ya santé ya malamu mpona koyeba kocontinue kobundela mboka na biso. Merci mingi papa na mituna na yo ya solo biso na lingomba na biso ya CCDP tobetaki mbela tobengaki bandeko babima toyebaki ke peuple congolais aza na kanda na kati na motema mpona makambo eza koleka toyebaki ke peuple congolais depuis le 19 décembre ya année passée ya 2016 ayebaki ke mandat oyo bapoliticien bapesaka bato wana oyo bamema occupation wana likolo ya mesa ya titi ya légitimité bapesa bango baélection bapesa bango nini bayebaki mandat wana ekosila le 19 décembre peuple atelema atomboka baki tokosilana kaka bapoliticien oyo wana bapesa occupation ya légitimité baye kokota bamemi bango bapesi bango susu mbula moko ya prolongement ya mbula moko lisusu ya glissement ekomi kosila lokola bapoliticien wana bamesana ekoyebisa bakokosa bapeuple bozela le 31 ekosila mpenza peuple mpe ayibaki kanda wana mais biso na kati ya lingomba na biso ya CCDP toyebaki ke bato oyo babengi oyo peuple akende komanifeste mpona respect ya baaccord ya le 31 oyo il fallait sila mpe le 31 toyebaki ezalaki théâtre mais tolingaki biso tokota na kati wana totelemisa peuple peuple atelema abima na balabala abeta ko ayeba na kobeta sifflet piololo fini la récréation sili asukula na
Merci ndeko Bobo Congo. Bongo na ndenge makamango elekeli kuna na mboka ndenge babilili ba image o nyoso tuto moni ndenge witi kolekela yo ozana likambo ya koloba te likolo wana ezali likambo ya pasi ezali likambo ya soni na kanisi na bamboka o misusu tomonaka ya bandeko na biso misusu o basalelaka ba religion monothéiste misusu ezala ba bouddhiste ezala ba musulman na kanisi kotika ete bamilitaire baya kokota na kati ya ndako ya nzambe mpona baya koboma bato mpona baya kobwaka bagaz kozokisa bato ezali blasphème monene wana eza sacrilège lelo oyo Congo mobimba alingaki ezala na kanda congolais surtout lelo alingaki ezala na pasi na motema likambo wana ya blasphème ifale eningisa kutu na Vatican na baeglise catholique nyonso tu ya mokili ifale batelema na eloko wana mais toza kotala yango lokola fait divers toyebi te soki nsima mikolo mbala mosusu tokomonaka baréaction mosusu ekobimaka par rapport na yango mais ezayoki mpasi eloko wana ezali sacré soki mpenza tozalaki na Mobutu na 32 ans ya dictature ya Mobutu tomona mpasi tonyokwama mais na limie teke Mobutu akoki kosala eloko aboye akotisa bamilitaire tina kati ya bandako ya nzambe baboma tomoni mama babeti masasi na mutu avandaki na pan aza na munduki te na maboko aza na mbeli te kaka bible na ye na kati ya ndako ya nzambe babeti masasi na mutu molimo na ye pema na kimia yango nyonso tu wana ezali vraiment pasi mais nyonso tu wana epesa te biso susu kaka makasi epesa biso makasi toyebaki bato wana bayaki kokipe mboka na biso bayaki kobeta nzango te bayaki kobeta kebo te bayaki babomaka biso babangisa biso tokanga minoko mpo mboka ekoma ya bango tobunda lobi tokoki kolobaki eza kaka bataille moko lisusu toperdre mais nanu toperdre guerre te pour final décision ya suka eza na maboko ya résistance. Merci. Merci ndeko Bobo Congo na komi na point oyo tomonaki ba politicien oyo mboka wana bao bamibenga ba politicien puisque tout le monde a dit que mboko ezali na occupation ezalaka na politicien susu te bango batunye surtout balataka elamba ya résistant mais bon baoyo bamibenga ba politicien kuna oyo ya opposition soi-disant opposition babengaki bango mpe bakomaki kobenga bien que ezalaki bapele na bango ezalaki vraiment mou ezomona na vraiment ezalaki bapele moko du bout des lèvres mais tomonaki bango basali bapele wana et mokolo ya manifestation tomoni bango aux abonnés absents bamonani te yo tango monaki babiloko na lecture na yo ndeko Bobo Congo. Merci mingi maloba na ngai ezali kokende ya yambo pa ya bandeko ba congolais na bi bandeko ba congolais nyonso tu na lobi région moko te na lobi ekolo moko te na bandeko ba congolais bandeko ba ngai basi pe mibali eloko oyo esangisaka biso tobengana bandeko lelo ezali kaka po tozali mboka moko fongo eza po toza mboka moko Congo totika kozala bafanatique totika kozala bachauvin oyo tomonaki lobi scénario tomonaki lobi eza pasi mpe mawa totali biso nyonso bavideo tomoni bandeko politicien mosusu baza kobelelaka suka na ye mpenza le 30 oyo esili bamisusu balobi bokende na baeglise baeglise eza 167 soki bobimi na mese bovandi kaka wana après ngai kutu ya ngai eglise eza kaka awa na nsima awa na kokende wana tomoni bavideo wana mpona kozongela likambo ya le 31 nayebisi bino bamu mpe bakoti likambo yango ezali likambo ya kozwa na sérieux na PTT basango eza kitoko naza na basango malamu ya koyebisa bino histoire ekomi pembeni le 31 décembre culte catholique ekozala moko biso bazo ezala bakatholike ezala bato ya baconfession misusu tokende na baeglise catholique nyonso oyo ezali na Kinshasa awa ezali à peu près 167
tokota na l'église. Tango misa nikosila tokobima tosali marche oyo ya kafuka. Po banga eloko moko te po bakolomboko oyo ezali biso. Po banga eloko moko te po tokosala eloko mosusu te ke kosambela kaka. Tosengi makasi ya nkolo tobimi po tosenga changement. Tango tokozala na balabala na moma wana bokozwa lisusu ba message ba directive po tokoka osala eloko oyo peuple congolais alingi. Likambo tozali kosenga bino ekosalema na Congo mobimba. Lokola biso toa na Kinshasa tosengi bino nde bana kin tosala nde awa na Kinshasa. Bandeko na biso misusu batindi bakotinda ba message biso baokende na ba province na biso nyonso po likambo wana esalema. Na yebisi bino awa ke changement ezali na nzela. Kabila akoboma lisusu batu te. CPI ezali wana ezali kotalela ye. Yango wana le 31 tokosenga yango. Soki baboyi koyoka biso etali bao baboya koyoka biso. Mais lokwa biso to ali souverain primaire. Peuple apesaka bokonzi, o apesaka pouvoir ezali bino. Lokwa bino bosi bo décider que kozala bongo, bozala sûr que kozala bongo. Yango naza koyebisa bino bo yebisana. Ba papa, ba mama, ba ike pe bakolo tosangana tokende biso banso na ba église. Bokende mosika te église kaka ya quartier na bino eza wana bokoti. Ngana zana oyo ngai ezaka na limite kuna na kokota kuna. Tokobima heure moko tango misa ekosila tosangani na balabala tokoyebisa bino likambo kosala. Bozala na foi. Po même liloba nzambe eloba yango oyo elingami na se elingami likolo. Kizima na moni ndeko na ngai Félix alongwa na limité na deux ne pas ya pas na tazali na limité accueilli na Notre-Dame et sika sango oyo apengaki manifestation te akoki ko ressemble partout place alingi na Kinshasa azana droit aya tambeli na suka mesto moni sango wana lobi bozonga na bandaku ngana benga di manifestation te to baluka to zonga ndeko na ngai Félix oyo azali lelo parce que ko présenter le cola numéro 1 leader ya opposition na kata Congo surtout opposition za la carte babi leader ya opposition alobi sango alobi on a ko éviter ben de sang to zonga na bandaku ngana zui acte papa motema lokole pasuka pasi na motema bandeko ba congolais ba kozo ba biso bweti mu kolonini mais ndeko wana na politicien mususu ba bengi batu mais bato bazana na balabala bato na baza ko mela gaz na zone ya Kinshasa na église de Saint-Pierre bato wana baza ko kata na baza ko panza na mitu na Saint-Dominique bato wana ba peta mi ba fimbu mi bale ba kufi na kati ya église Saint-Alphonse na Matete tango po bino bo bengi ki bango ba bimate mais yo ozwi na yo bipo na ko éviter ben de ça ozongi na ndako bato yo bengi ko tiki bango na balabala baza ko kufa baza ko peta baza ko zoka baza ko mela bagaz yo ozongi na ndako po sangwa lo bipo na ko éviter ben de ça na zo vite ce qu'on a leader politique sangwa sali musana sangwa kana je ne peux pas incriminer le prêtre à cause de la corrompue ou pas na éviter mais yo tango yo zali leader politique au ti ko benga la manifestation le 19 novembre au bengi manifestation le 30 novembre mais ce qui est commis il y a le 31 décembre au bout d'un jour décisif pour savoir pour éviter ben décembre yo baluki ozongi na ndaku le 19 na le 30 novembre ba ko fa quitter parce que ba pisa ki makilata ba pisa ki miliki et ça passe la classe politique ba mo nyoso na mo ndeko Claude Mbaya avant de ma campagne azumu tukane wu ay ko sambela na Notre-Dame azalaki na Félix et
Gabriel Lubaya ou a combiné inspecteur à Zumutuka à Saint Dominique et donc nous les cas à Lubokuna à Kenalemba à Kitalikunu à Saint-Augustin et donc nous les cas à Balouki à combiné inspecteur bango batenga qui marche mission c'est tout au bien là qui toka qui m'a beaucoup ta au premier la église na yo mutumta de la église na yo siko sabelo premier au bandi ko manifester kuna peuple de ce kapona kike bino loka ba benga bino ce ba député na bino ce ba député ce ba leader na bango ce que peuple pas monique tous les députés na biso tous les ceux qui na biso opposant à ceux tous les et peut ça rappeler ko peut ça te moi courage il y a solo benda appel voilà et concerné biso surtout mais bino bozana qui na bino te et ce que peuple meli ba gade peuple peut ba film peuple ça bino ba politicien bosali ki mbwana bino mawa trop bon ndeko bobokongo na ndazongela na mwa esika wana ya Félix Tshilombo po ye azali président ya Rasop ba image ezali o biso nyonso tout omonaki na siège na bango ya UDPS aza koloba na bato bazalaki autour na ye wana ba membre ya UDPS alobi na bango ke mokolo yenga mutu na mutu akende kokota na paroisse na bango et puis bokozwa ba consigne après ndako ya Nzambe ngai na kosambela oya ngai ezali awa na limete alobaki bilili ezali ba image ezali batu nyonso tu balandaki bamoni abi bilili ezali awa pardon bilili ezali awa nalobi ke bilili ezali batu nyonso tu bakomona yango alors ndenge nini atikaki limete oyo alobaki na batu nyonso ngai na kosambela na paroisse na ngai awa ya limete akeiti na Notre-Dame et puis azali yemo kaka te wana la pesi na tuni exemple na epo yazali président ya Rasop to mona batu muso Vital Kamerhe alobaki na batu na epeke boyindisa mais mugolango ya boyindisa atikali komona na te et batu mususu la secrétaire ou présidente actuelle ou secrétaire je crois il y a MLCF Bazaïba tomoni esika bimélité bazali ebele tokotanga bakomona bango nyonso te bango nyonso tu tomoni mutu moko abimité à part ba image quelques images tomonaki ya il faut avouer hein il y a Martin Fayulu tomonaki sur les terrains mais les restes nyonso to batikali komona mutu te en partant et en commençant na ye leader ya Rasop Tshilombo atiki les métaux ya la kaki et pas une manifestation il y a que ça de Mayake na Saint-Pierre Notre-Dame et pas sangwa belela ki que manifestation za la té et attitude wana yo ou analyser ndenge nini Asali ki Félix c'est-à-dire Félix asali ki Félix donc asali susu comédie mususu ya sika omoni batwana basbenga ki appel wana basala ngo sans conviction batwana bayebi yango que ce qui peuple a tomboki a bengani kadili ce qui peuple a tomboka bengani kadili bango pe bakop na bango ebedi yango na bakoya kaka lokola kaya basalaki glissement balobaki ke mandat et topesi ye inane soki sikoyo bango bakandi minoko bazoloba te complicité na bango ekobima na poisa il faut basalaka te semble akoyebisa te peuple ke mandat na ye pene sili bobima mpenza tokosala bilance mais na kati na bango baakord ya Ibiza ezali Eden Kodjo alobaki yango na interview na ye asalaki na Jeune Afrique bokoki kovérifie yango bayokanaki transition 3 ans baakord ya Ibiza eza bayebi yango ke ifo baakord wana mipikanga bango singa mais bakokosa mpona kozoba peuple bakoloba mandat wana mpenza le 31 mpenza fe sila mais le ya peuple akobima bango fo basala tout peut-être industrie na suka te pour bango pe peuple bango et pour débat yango moni parce que ngana za komituna lelo naza na lelo komituna Martin Fayulu naza kolanda ye c'est vraiment quelqu'un que je ne porte pas dans mon thème nanga mais naza komuna kay nazo landa ye na moni discours na ye changer ba analyse na ya comme moi le sud na ni et puis na bandi komituna mutu wana asala taneni na kati ya Rasop aza na place ni tout soutien na kati ya Rasop Martin Fayulu il faut que mutu ya liboso oyo atika na makambo ya vie politique wana aya ko rejoindre les résistants mais il y a pas sous charlatan fanfaron sous wana na kanisi ma classe politique to ko ko lobelango mais le surtout oyo na mukuse papa les amis pour dans la classe politique ndenge de konanga Keroine Maizo alobaka ndenge mama Babilis Kadidi alobaka ndenge maître Jackson
Kalonji alobaka, ndenge Mohamed Mboyo alobaka, ndenge Papa Honoré Ngwanda alobaka, qui est dans la classe politique moko toxique, pourri, corrompu et médiocre. Et on a merci. Merci Ndeko Bobo Congo. Bongo na point oyo na lingina yeba la ekamusaki bato. Puisque toyokaki maman porte-parole ya ba laïque. Toyokaki na interview moko asalaki alobaki ke bato ba participer parmi bato ba participer na ba réunion préparative ya événement wana ya o elekaki lobby ezalaki na passé responsable ya ba église des réveils. Azalaki na kati na bango. Mais ce qui est étonnant na likamwango to monaki ba pasteur ba bimi na télévision pour na ko benga bandimi na bango ba bimate na manifestation ya le 31 na kati na bango ye responsable wana ya ba groupe de prière azalaki kuna na azalaki na kati pour na ko benga batu ba bimate yo pe monaki ba image wana na appel wana bandeko wana ba salaki ouvertement comme ça pour na batu bavanda banda ko babimate yo lobi nini na komona ba makamwa ndenge wana eza pasi papa eza kaka ndenge na uti ko yibisa classe ba politique ndenge na uti ko loba pour na classe politique ndenge pe ko loba pour na ba oyo ba benga ba bango ba pasteur. Donc comme na ekankenza pour ne pas citer son nom. Ndenge na ko benga ba o ba benga ka bango soki ba benga bango ba pasteur. Eza ndenge moko ba tona ba yebi lelo ce qui captive quoi dans le couple bango de Koufi bazali pe epele lokola pe na kati ya place na kati ya classe politique pe na kati ya ba église de sommeil bazali pe epele oyo basalelaka ba service à renseignement ya ba Rwandais na kati ya Kinshasa oyo babenga ANR bazali pe epele na kokota na commentaire mingi te na makambo ya kakeza peuple congolais moka sa jugement na ye mais na linga loba boy tozara na pasteur moko na poto awa azala loko ali apela liboma boy na poto awa azaka soki nani azalaki er moko loko a combattant longoli bilamba comme mutu ya camera soki ndenge soki mais hier azotambola ba vidéo de lebela zo lobake bandimi na ba église bakoma ba esclave ya ba pasteur wana c'est solo ba église de réveil wana eliaka na pauvreté. Mais l'église de réveil, il faut étambola et il faut péter à la passie. Donc, bazan a besoin, tout bazan a besoin. L'église de réveil, bazan a besoin de politique, bazan a besoin d'occupation. Occupation est créée par pauvre et belé. Pour y ait église de réveil, il y a. Sans la pauvre église de réveil, il y a. Pour ceux qui moutent tangi la classe, moutent azan a passé ici la classe, la politique a créé un plan de moutona pour zwa musalade. Moutou a fait la classe T, azali ouvrier. Le la politique a créé la classe T, moutona pour zwa musalade. Donc, à la carte de la pauvreté. Le a la pauvreté, a quoi pour balader. Et tant qu'il y a qualité, et là pour ça, il y a église de sommeil. Pourtant, on a la politique, ça dit aussi que ça se trouve moutou, attendre la classe, attendre la perspective moko. Kende poto ya ko bisa ya ko pesa ngambongo ya action de grâce na sambi la poyo kende poto tangu mutu wana oya zana pasa zo salate azo kuka kubala te bana basi mingi baozo mabala te akobenga bana basi boya to santa kubozo mabala donc ceux qui ba pauvre bazate église de réveil et kotambola te yango na za ko bisa bande ko congolais to faut pas kuzala naïf pauvreté ezali spirituelle te molimo ya pauvreté ezalaka pauvreté est la spiritualité. Pauvreté est un mécanisme physique. Au salité, au liaté. De l'objet, au liaté, au salité, au liaté. Au sali, ba futi yombongo et sengeli na musala na yote, au komona pasi. Au la pauvre. Au sali, ba futi yombongo et sengeli na musala na yo. Au gérer en mabe, au la pauvre. Pauvreté est la spiritualité. Bakoma kokosa bino po babenda kabino donc ba église wana église de sommeil bazali lelo na posa makasi ya occupation pe eza na posa makasi ya ba église de sommeil wana po elalisa kabino pongi yango naza koloba oui continue de gogo comme biso siko ba résistance to moni batona ndenge basali na kokende kutu
lobby les 31 papa. Ah, on a beaucoup de vandi. Na France, na Belgique, na États-Unis, na Suisse, na beaucoup de vandi. Bande qu'on a plus sur les Congolais, les chrétiens, les Koufi na Kinshasa, les Meli Bagaz na Kinshasa, Kinshasa le besoin qui matanga. Mais ça là, na église na biso, na église de réveil, tout ça, ah, on a beaucoup de vandi. Le besoin qui va faire, c'est pas pour donner partout, va salir, va veiller, va fini, va mêler. Le coup la coûte le coup mon que zalité que j'ai pour les gars na Kinshasa. Et puis, tu vérifier, un pasteur, mon côté lobby qui par rapport à Yambo Kanaï. Na kanisi na ba vérification d'information tout ça dans les alika peut-être pasteur Neto Yoki pasteur Shora Kwetu na Evry mais partout pour les d'ailleurs on a fait mettre l'autre mon côté et l'équipe na Katamboka Kinshasa donc ba église de réveil on a ezala na kati ya Congo ezala na kati ya Bamboko Tovandi ezali opium munene ezali arme munene o ezali ko contribuer na occupation ya mboka na biso. Il faut que notre balsamisme, il faut que notre arme, si qu'on a l'église. Merci. Merci ndeko bobo Kongo tokomi na suka pona kosukisa na lina e babo osali bilan nini pona nyoso tu eleki et puis nini boza ko envisager pona mikuleko ya bino na résistance. Biso sikoyo na kati ya résistance. Toza kolobaki oyo eleki lobby to continuer kaka. To kufimi bale to kufimi satu to kufimi ne likambute mais si to kene comme comme ça teneli na biso tuto bima to ndima kokufa ata ebele mais pona kusikola mboka na biso libela pasi eleki monseigneur mosengo uti koloba banda ba Rwanda ba yana mboka na biso ba memeli biso kaka désolation milelo na milelo to mesana na pasité to sangana ya on za ko senga bandeko to tchaka intérêt ya Congo libuso bandeko na ngai ya classe politique na kati ya CNRC na munoko ya papa Honoré Ngwanda to bimisi cette proposition pour na kosikola mboka na biso boizwa boya botika d'activité politique na bino boya to sangana biso to planifier ba action oyo ko libérer mboka na biso si maboko yo ko zongela politique na bino et ça dans cette proposition là eza vitale biso to yebi na ba information to za na yango ezali na chancellerie occidentale moko na kati ya Kinshasa eza na ambassade moko na kati ya Kinshasa ya pays moko ya occident awa aza ko yambaka ba politicien moko po ay meka ko yebisa bango ke ba meka ko répondre te na appel ya papa Honoré Ngwanda biso toza kubunda pona mboka na biso pona intérêt ya peuple na biso mais mundele mutaza kubenga ba politicien ya Congo ndenga mesana ko yebisa kubenga bango ke bo misa peuple na balabala te ndenge leur peuple congolais comme Bokaki le 19 le 20 na le 21 septembre 2015 oyo tumona ki ba Rwanda si ba timadi sasa kaka ba mindele ba benga ki ba politicien ba yeko tia pression pour peuple azonga na balabala kaka ba mindele wana bakende komona papa Etienne Tshisekedi awa batambola ke bele po peuple ameka ko tere ko tambola te peuple sala atma na balabala te siko ba mindele zo bakomi ko benga ba politicien congolais po bandima appel ya papa Honoré Ngwanda te o papa Honoré Ngwanda azali mutu aza kolinga to libérer mboka wana sikoyo biso moko totala biso moko peuple est-ce tolanda kaka ba politicien wana ou bien to kende to sangana biso no surtout pour to libérer na mboka na biso ces hommes là vont passer ba politiciens vont passer ngai na yolobi to koleka lelo to zalaki tatanga kala na ba papa Joseph Kasavubu to zalaki na ba Mandungu Buradiati to zalaki na ba Ileo Songwamba et ces gens là aujourd'hui ne vivent plus lelo zali biso pe lobi to koleka ba o to za kolanda lelo oyo ba koleka mais le Congo va demeurer le Congo va demeurer to tika Congo na ba bonne condition tango to kokende boya to sangana autour ya cette proposition oyo CNRC et sali proposé ce qui beaucoup ya pour enrichir yango ce qui to boya ko bongisa ngo mais boya nanu to sangana pona ko libérer mboka na biso. Merci papa. Merci ndeko bobo Kongo tokomi na suka tosukisi émission na biso ezalaki esengo mingi ndeko bobo Kongo pona koyamba yo po salela biso mwa muke analyse ya situation surtout globale ndenge makambo witi koleka
peto yeba ba position na bino ezali ndenge nini matondo mingi matondo ndeko Bobo Congo libisa papa Congo lelendo oui ndeko Bobo Congo tuza koyoka yo na message moka muke na ba résistant nyoso ozana liloba eloko na lingina loba ona za kurubela ba résistant nyoso tout o bazali na kati ya diaspora pe o bazali na kati ya Kinshasa surtout mingi biso bato toza na kati ya diaspora banda lelo récréation esili po ba politicien ndenge balobaka ke bapesaki ye mandat bapesaki une année de plus une année ngo esili lobby po balobaka bapesaka ye légitimité o bakanisaka esili lobby biso bato tondibaka mpe régime wana ya place te lelo sikoyo ndenge papa Honoré Mwanda alobaki nzela na biso ekutani banda lelo biso tokolata lisusu gante résistant moko lisusu te akende kosala interview na journaliste moko oyo akoya o aza au milieu du village ayambi bato à gauche ayambi bato à droite oyo nga naza katikati rien et tous les journalistes oyo wana tozalaka na bino awa ya basi oyo soki soleil soki nani oyo soki mosusu soki nayebi te soki Gisèle Umba soki o papi gen bade lelo oyo soki maloba na biso nyonso tokomiki deja na sens ya libération ya Congo eke na sens ya komba soki boza koyelaka biso oyo journaliste au milieu du village po kosala babi na bino omeka lisusu kosaproche na biso te et puis onde résistant moko mpe lisusu akende so epai ya bato wana te soki bachange maloba na bango te soki biso to totie baarme na biso te mpo na libération Congo biso na bango mpe nzela ekabwana. Merci mingi papa. Merci Nabanda, tout est dit, tout est clair. Wanezalaki maloba ya Bobo Congo azali bongo moko ya ba résistant na kati ya CCDP pe na kati ya CNRC. Merci ndeko Bobo Congo matondo mingi. Merci.
Roger.